bout de même héritier. Et il dit qu'on compte même temps qu'on finit héritier ça qui a. On bosse les non finir héritier. On bosse là, on qui va bien héritier. Ben héritier wana. Là beaucoup mon héritier na valeur. Lui-même c'est donc qui prépare relation na dit. Donc ça relation. Na il va bien les films wana. So comment il commence à simas. Malembe ko. Azanani. Ya finga itaye na finga na blo ndo bonte. Tant que finga fali mi samba la mission c'est sur vraiment bien. Oh tout le monde tu vas son zimaye. Oh mon tu vas fali pupa. Ba ba te poni. Ça finga fali na na ke asomo. Ba ba te poni. Papa na na ma bete. Zonga na ndako na melati. En tout cas fali ko ko to boni ka pose wana pesa ki o. Papa na yoki. Ça veut dire que yoki wana ça que mwana fona nano. Papa ke na musala. Ko mi nyama to ke na pa fali pa fali ko ka ote. Papa Sarah qui n'a pas fallu. Oh, akenda yi. Yo habite papa Sarah qui pas fallu. Azolela, ayebi 6 fallu que moi na ngaza matoi nila, ngala ndai ko pekisa ye. Azo ça fallu papa tata comme la ngatola. Papa yo ba tata comme rotola. Pour le tata comme fallu papa te. Papa c'est yo minna ba yebi yo. Minna ba yebi tola. Ba yebi famille tola. Mais minna ba yebi famille pupa. Minna ba tata comme fallu pupa. Moi na ngata qui fallait fallu pupa te. Yo ni ngata qui tata comme rotola. Ba tola comme bon ça ba comme mo buzoba. Et ba comme mo bembesi. Comment possible? Papa beaucoup de respect. Moi na yo. Fala yo ka yo. So ba ko ka yo go na sa na mutumo da baby say je me ko la mutu. Fala yo ka yo. O tika mona na yo. Afinga fali na mwasi na yeke ya somo ke mal. Mais là on se fali par ba du sa tola. Merci da di fali pour ba to ko la mutemo za na wala. Sara bi masikote. Bonga ba so fa sara bi misiko. Entre ba wa ba lukelanga. O mudela o demara ba ko se pilate. Mais jamais ba ko ba lukela on peut fala yo ka batnaye. Donc ça les va dossier wana eza pour fanatique ya fali pupa dadi vraiment merci l'espoir za la nango ça va la mériter au yazi wana na Diego kuna finga pamba ya ba kanda za obi kana la kanda sa to la finga rite pour Diego o ba ngo na la kanda na pour sa to la finga rite atanabe nga se rite atanabe moi c'est goga muto ko meka na rite ko to mona mwana na sa la bomba jete ba mona wana no kena bango goga c'est mon papa sunga na bana mukisa rite atanabe no linga te fika mo ya ko fingira ngai parce que ngana sana wana vrai soldat ngana nyamba le tumba ngana rebelle ngana ba arme ngana ko panza mo kingo ba bombarder asa mo côté ami Joël Nicolas Ngoussou. Donne-nous tout ce qu'il y a de meilleur. Nazali Soussou na mikabi chose simple qui et on est né là. Ces candidats me donnent envie de chanter. Sa bonté nous établit avec Deko moi si pe ya mobali. Posonzo tezali moko ya ba 5 organes de sens to seigneur ko batela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine les taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Lait de beauté Déborah, il y a un déquilé. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah, azo bengana tache noire, cicatrice, tampon, cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, n'a pas ce nini. Fondation GLB, ils ont qui samba, le kota qui libinja, parce que mandaka, mata, basangus, tine yali, poani, kolukanjete, et ça la biloni Déborah. Ma fouta Déborah, et ça mis la plate naturelle. Ma fouta Déborah, et kati bango baoba. Ma fouta Déborah, kati, kata, kata, bao, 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 bao. Ma fouta Déborah, suka ma fouta. Yaka Kosomba, lait de beauté Déborah, na rond-point Super Lemba, l'établissement Trinita,
juste en diagonale, il y a station Total. Vous pouvez nous contacter sur plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB. Ngai na bino simbali sakanya. Mafuta de Bora kilelo. Esposo mona, esposo yoka. Bomade awa toza ya Nicole Malonga. Salamu washi azana kibombi nishima. Oya kanisi Singapore vraiment mane binwe. Azaya Kotonda. Azana 3 chambres. Salon, cuisine, na salle de bain. Ndeko mwasi pe ya mobali na Europe, Afrique, Amérique, Asie, ti na Océanie. Lamuka na pongi, tika masolo ya balabala. Maman Nicole Malonda apesi makambo. Pomade awatoza, portion magique faite à base de plantes naturelles. Et pomade awatoza, epesi solution pour na masolo ya kovandisa taille ya ba maman. Volant hydraulique epesaka deuxième regard. Pomade awatoza ezotondisa tolo ya ba maman avec souplicité, veut dire oza sambanda. Pomade awatoza ezopesa vitesse na grossissement ya partie intime ya ba papa neti na film. Une seule référence, somba portion magique na yo. P naturel na www.awatoza.store. Keba na basite ya pirate bazolanda bazoluka bayiba melu vunu na bau. Pomade awatoza esangisi mundele na moindo. Merci ma darling. Merci ma darling. Awatoza. Awatoza. Ba mama ba sepeli, papa ba sepeli. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonche face à Carmel Odia. L'actualité dominée par le concert de Fali Poupa, héritier Watanabe Kofi Olomide. On va parler avec Carmel Odia. Merci à Dadi Yakuza Arotala Biso na Musika. Merci à Zulu Kabwiku. Respect beaucoup à GM Collection. J'ai tout mis à Moutunanga Moko, donc Bambote Belé. Respect à Yuyu, Zulu Kabwiku. Respect à Dadi Yakuza. Merci à Malela de Londres. Carmel Odia, bonjour. Bonjour Mathieu. Santé bonne. Santé ça très bien qui bon nzambe nzamba obatela nzamba osunga nzamba pose souffle de vie na senga nzambe vraiment merci ndabatela kanga Carmel Odia na bayana na bana bona bato basunga na vie nzambe vraiment ndenge abatelaka esalaka nga vraiment bien wana nakika moko pesa bambota bato basoutenir na chaîne na ngai yagi ya mokonzi Carmel moko senga na 99 pe comme son papa Roche l'homme de surprise l'homme des héros wa kokaino azali te kwa kokana zaite so te pembene na moni Lizarazu Trésor na moni Patrick na moni moko Lourdes babi nzambe ya tsombo vient nga baka somo finuka Lyon l'ami selon mon papa Louis Vuitton El Kelos babi kwa kokana zate kozana camarade le quoi yo ah non merci beaucoup na boduke kia mon papa social merci beaucoup na madame Autrey qui a la maman sociale de moi-même abi Carmel bientôt faut bêtement moi tout papa yo bika maman bot bon ça tembe trop merci beaucoup madame merci aussi à madame maman passé Esther qui a la moi la bosso à boduke qui a la na yemoko boss de boss gradi qui a là merci na batutu basunganga Leslie motema batu ya trésor écoulé merci beaucoup ma sœur chérie anga moko ya la patronne la mignonne j'ai tout meta GM babi na kinfasa babi vendredi ne makambo wa kokano azali te na lingako tellement ya trop chancel mbemba de mine l'homme de kingakati babi fufosa twanga za Thompson za nyonso za na kati chancel mbemba wana kemba ko pesa mbote yemoko junior ba mettre obi jouer patron junior kabadango ko pesa mbote na mel que la force tenga mettre ya uli musen ko damboka vient nga sur les États-Unis vient nga moko Guinée melon à la suite je te salue ba tout basunga Carmen ou de la fille papa merci beaucoup pour tout ce besoin ça la pona nga junior bongo Union européenne le seul qui me reste il de moi merci Carmel Odia lelo ti lelo ni bino azaka na kasho na moni actualité ngo bat bazolo de la lisuste d'abord na moni gi marche ba serre na biso poto basali marche pour ba libérer Sarah Tola marche wana pona yo isali parce que combien de personnes 4 personnes na bien tu manges qui peut vendre la poto ba na bombo sala ba ki osa marche pour un kusu ta ba ko fino pour basala que marche te kusu ta ba ko fino ça ça marche ba to basala marche wana en tout cas ba excusez moi pour
te dis effectivement na ba respect ba sa ma ba na poto mais là moi ça vous mon André bébé c'est pour ça ça bindisi na ba camarade pe na poto beaucoup de respect vraiment mais ba to ça ba marche ba zoba ba lâche et là on est bossé la marche mais là ko ça sans la wana ya on ba ke ba ça ta fo na fa na ngosine pour me c'est que marche moi je combien de personnes est-ce que ba yini ke ba Sarah to la qui ba fali o akenda yo yebi te ba Sarah ke pas pour fali azolela ayebi sis fali ke mwana na ngaza matoi nila inga ande ko petisa ye azi sa fali papa tata komo na ngatola papa yo ba tala komo na tola pour ba tala komo fali pour pate papa c'est yo minna ba yebi yo minna ba yebi tola ba yebi fami tola mais minna ba yebi fami pupa minna ba tala komo fali pupa mwana na ngata ki fali fali pupa te yo ni ngata ki ba tala komo na tola ba tola komo ba ça ba komo mo ga buzoba et ba komo mo ba mbesi comment possible papa beaucoup de respect mwana na yo fala yoka yo so ba ko yoka yo gona sa na mtumo da baby say je me ko la mtu fala yoka yo o tika mwana na yo afinga fali na mwasi na yeke ya somo ke mal no yo se na fali pa baba du sa tola merci ta di fali pour ba ko la mtemo za na wala sarabi masikote bo ngaba so fa sarabi misiko antoka ba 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 lukilanga bo mudala o de na ba ko se plater mais jamais ba ko ba lukilanga on peut fala yoka batnaye do ça ba wa dossier wana eza pour fanatique ya fali pupa dadi vraiment merci l'expose à la nango ça fala mérité ya ziwana a mérité papa en tout cas zonga na yo kendo sa msana o kitoko tika mwana liaka vungule amuvungule amulela amuplane amusitola ba mai amusurola amubenga na mutu mwana ko benga ritio tana bete yo mutu abengaki héritier basunga Sara imbécile na fingo mpo na kanda yo yebaka héritier ndenge Sara fingaki héritier likolo ya mpese na ye wana ye Sara tikaka akutaka Diego la latine ntango ayaka Diego la latine ava bima na Diego yani bato baya bima na bango asilisa bato nyonso ntango Diego lelo ye kusu wana finga héritier ye ayebango te yo ozomérite nayebisaki oke yo soko omeki na héritier otana bokosuka mpo bato yafali kutu batika okutu mwanda motu yayokangao yo bato ntini bakalaki bango babeta yo ezala mbala suka butina kobenga héritier héritier kakokota mito baya kofinga héritier ozalaki wana obosani nango finga héritier obosana oyaki babenga héritier ebembela nyama moto ozobenga héritier wana lelo bakoma mona héritier wana na valeur lobebisa dio okebaka barelation na ye ti dio azo na relation naliyebi babele fimba wana sokokoma likama zongo nsima malembeko aza nani yafinga itangi bana ofinga nanga bilo bandolo bango te ntango afinga fali misa mboka na biso osela so mosala mwa bien oyo tomona oti bazondima ye omona ti baozi bafali pupa bana bato pwani Sara finga fali na nano eke ya somo bana bato pwani papa nananga mabete zonga na ndako na melati en tout cas fali akoyoka otomoneka mpasi bana apesaki yo papa na yoki savadike ayoki wana sake mwana afana nano papa keyena mosala pomi nyongo motoke na pa fali po fali akoyoka o te dossier eza mpo bafani na ye tosala ndeni siko basere oyo baominyokwama na poto vraiment batiki bamisala na bango po basala marche botika misala bino bakinfasa awa kuyi botika bafamille moboye bokipaka te bafamille yango te bosala marche ndesa nini bolongola siko nana aza na ye nana ketop boso sikoyo ke nana aza ndeko na bango ya bato baye marché wana elingo suka ndeni nabi nzambe na bango moko kutu bana obenye nzambe na bango ya mofinga karine mokonzi bino nomona karine mokonzi andokena jango te karine andofinimba bakombo me ya monaki ke ye aza gank ye kusu ya monaki aza na relation abana kosite bakombo toujours zela apia moki esamba mapreuve makamoso alobaki niki aza abenga niki abimisa ye po bana kolia mbongo abenga niki yaya amuvungule amulela amumela citron amusokola amuvundana amudimine amunene mingi elekaka musolo na mobali na omema charge yo oza noka wana ngalaki okele mawa ngai karmonalala Diego okuna ofinga mpo maero bakanda za obike ngala la kanda Sara to la finga héritier mpo na Diego oyebakango ngala la kanda ne po Sara to la finga héritier atanabe ngasa héritier atanabe mwase goga mutu akomeka na héritier kutu akomona ngani naza basala bango bajete bakomona ngani na okena bango goga se mon papa sunga na yebana mokisa héritier atanabe na olinga te fika mo waya kofingela ngai parce que ngana aza nango na vrai soldate ngana nyamba na etumba ngana rebelle ngana ba arme ngana kopanza mokingo ma bato babombarde aza moko te amijwele likolo yango nkusu Voilà, mesdames et messieurs, je suis avec elle, donc Carmel Odiame. Namona ko siriga yelo mo Angelica Salini. Angelica Salini. Kombo yotangeli ngala sanani. Afi moko de. Yega madame. Madame c'est tabu fatu top modèle madame. Triple madame. 4
na mpo na Kinshasa budget kangi loboko aloko asanga mudimbi ya bato ya Christelle Mudimbi madame balobi Rachel top modèle 5 na mpo na Kinshasa titi bala madame yaza madame tazali nzanza aza eloko te yake komake ngai na prison nakenda komenase sara na prison wata pesi na mbo nalobi soit disant sope eloko sope ya nana yebi yo te tika komona ngako olingo ngo eyebi yo te nanamonaka se momo esali to badolela tini kangi naza nsima na oyo okai meme tezaka patron na yo ozaka makolo saite sansi te otika komona ngako ngo nayebi yo te ebongo nini okitaka komonanga ese misu nanga otalanga na bien misu nanga na elongi omonaki ona baparke na baprison kuna okebake nga batina yo menase sara na menase na eloko ni elongi otalango bien nga yebi yo toza madame tozali nzanza bamadame bato natangela bakombo na bango yo oza madame te natala te komo sena belanga te sena belanga bilanga ta madame te keloba yo oboni boyeko aza nani wana anani aza nani ye moto otangelinga komona aza nani eloko te na momoniko badena karine makolo mo boye poussière eza nanga sisa te kotangaka kombo na nga te nga na kobanga yo te nga nabangaka nzambe na respecta balwa leta nayebi yo te tozana bezola manke na komanke ke ya mal ke ya somo likolo se ekoya te tosaleli mpo na likambo eza masuka kata kombo na mona nga oza eloko te nga nana bezosala discussion to mpo nayebi yo te olingo diembelela kombo na nga mpongo quand même mikolo naza nde na top nga naza bosolo na internet moto kobangisanga aza te nabima na ndenge na nga moto kobangisanga aza te soko ozala bezo kefunda nga mpe okefunda yo mpo otangi kombo yango abike nga nakenda na prison batala elonge nga kubotama nakenda prison bamoko kota vie na ngai saisaito bakangaka ti lelo nakoluka nini ntango mwana na bino tokusu no tokamaradi nabe sodisa bobenga sobe madame me madame alandaka bato na nsima asaka bongokola karine motomino bobenga madame wana asaka ngokola karine matie nayebi ete nga nabundaka na banzoko ye nayebi ete atuasani nga diembela kombo nanga azwanga te natika be kombo nanga ezala mbasuka mbasuka nga atika nafokola mbanga ye na kombo nanga nayebi ete nga nayebi ete atika mpe kombo eriti na monoko na ye tala eriti ayebi yo te eriti akalikelaka toza madame te po bamadame toyebi bango nakoba basala ingongo bamadame yo oza madame te yo oza piske linzanza likolo osiko mijwele tosendeni wana ozofina ekilomba nzambe kaka ntango nalobi awo nabangi mutu ntango nga nalobaka nabanga mutu nga nabanga nzambe na respecta balwa leta nga abanga mutu te oyoki ta komona nga na ndeni nga elongo nanga na prison nake menase saka na ndeni bakotanga mpe ndeni ese prison akotaka bato mpona ke menase mutu nayeba nata parke mpe ezalaki nga yango na saka te aki kota komona ake ngai batinga bapesi nga mbongo soki virambo soki na wata mpona ke menase nani nalobi tantini nga nayebi yo te komeka kutu te naza très impoli ya kosaka na kutu te oza na eloko kosala nga te na kobanga yo te yo oza madame te biso nde tolandaka bamadame yo madame amokala yo landaka bafi na nsima tika kombo ya ngai soti kombo na nino kofingo ke ya mal ke ya mama. Situé au numéro 4030 avenue Cadastre dans la commune de Barumbu, le restaurant Siwaston La Bella est opérationnel depuis le 16 avril dernier. Inauguré avec les bénédictions du pasteur Mike Kalambay, mais c'est Denise Betou, l'une des sœurs de Fifi Siwa, qui a coupé les ribbons symboliques. Désormais, c'est-à-dire, le restaurant est ouvert. Faites un tour chaque jour de lundi au dimanche. Cet établissement commercial où est servi des mets congolais, vendés sur place et emportés. C'est juste pour leur dire merci. Naba soutien na bango nyonso, ezala financière, ezala matériel, ezala morale, ezala physique. Donc tosepeli mingi tokumisi nzambe. J'espère que bato bandoya po biso soto bandoya donc tozui chez biso ya sika quoi. Au nom de ma famille, au nom de mes amis, je dis merci infiniment pour le pasteur Mike Kalambay. Au nom de la madame Christelle Mwabilo. Aza muto adoptanga a sepela nangai. Merci infiniment. Vous mettez la bosse comme ça RTGA Mabo. Merci infiniment. Animatrice des émissions à la RTGA, Fifi Siwa veut à travers ses restaurants exploiter son côté culinaire en offrant aux Congolais un cadre idéal pour se restaurer. Congolaises et Congolais, allez savourer des spécialités sans modération, c'est Siwaston La Bella. soki ofuna nga tokende baleki babashisi kuna bazabazoba te bakokata likambo nango taloba na désolé bakokatelama ewa bakokata susa koloba bongo na kalikilaka otenga na yebi yo te nini okotaka kombo na ngai
okeke menase nkusu ngai yabi nkusu eleki azaka nkusu apotapotaka na potopoto sola ngai likolo okutu mininga mimi tikeva mami mimi tikeva mama président ti nakokufa mpona yo mami sokoboyema tikana tongata futa suka tianga ipupete likolo osikomidiole motitoleka zelorode. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Donc respect à Champion Wadol qui nous suit. Champion Wadol Mome Belé. Bambote Belé, merci à. Si vous avez 50 $, vous avez un bon. Vous avez $. Ah, bon, vous avez 50 $. Vous avez tout face à la tête et même à votre banque. Montez maman Rachel Foudra. Si vous avez cette maison, c'est un million. Faut voir votre honorable sénateur Adonis Ngabani Yajini Kitima. Au bout qui mon papa Guillaume, mon cousin n'a 9 pour comme ça. L'homme des héros. Ah, vous avez chez on a quoi? N'a pas le sam pour que le nécessaire. Champion Wadol. Nabi champion allié Makenda Akena Amupesa Mukamata. Azongi très fort. Voilà, Carmel, message à Souga na ma femme tout balingara yo. Ba maman ba sengi pardon, papa na Sarah tout la sengi pardon, bandeko ba sengi pardon. Est-ce que beaucoup quitte monter matata mutu? Vous êtes hypocrite là au sala wana. Sarah tout ba ko sala 6 heures du temps film fali pour banana na ketchup. Yo nkusu. Ba bien ba ki lesbienne na nana na yo batina mesa to ke pa nana. Yo ki lesbienne ndeni mwa musu musu de kita awa. Wala prendre ya tolo. On va nous arranger nos soutiens à côté. Yo finga na nana sa tono vide na za imbécile, ma kosi sa za mwa na nana te. Mais yo on a na zo kana OK la ça nous va preuve non kuna. Biso yo solo je ba bon ba biso to côté la kadi. To côté to ko film, amu filmer, amu publier, amu lakisa. To ko tene biso nyo si la ke lombet. Yo lo ba ki ba kanga te yo. Fali. Na yemro kutu karina bi merci Seigneur, bi na nzima puissance sa fali. Fali ba alonga karina mo konzi na RTGA. Plus ma bi la tuni ba mo karina kutu sera combien? Viens la teni ko kaima na lo ba abi fali ni plus ma bi la fora mo ko fo mbongo. Ati mo soti ye karina ko ta combien? Ba zom sere mbongo. A préférer fali que karina mo konzi. Karina lo ba merci fali sala nga botu na yako na potote. Soye papa Diego beaucoup de respect ngako na sa botu pour na papa na ngate. Mais o kelo super falite. Koko dilaso wana la pongi en tout cas koko dilaso baba bakiri ko sana comme la bana fila ngala pembe kitoko wala nzambe chanteli sula kauka en tout cas butika dela sala ka bongo posuma ni misi salaka siko yeba ko tumishi mo yeba sama poto bana simana bemba poto yalla ba mama bemba poto yo ba mama comme 2 personnes 3 personnes ba mama baza responsable ya poto vani ba sa vina bangote baluka mbona bato munesa kanga ba kone to yiba munesa kanga ba chonyoso ba constater fila bato sa fona ba ka sa mas pona yo kusuwana. Bato basala marche la femme seule. Il a que sa force. Bato basala force. Il a que sa force. Na la même marche là. Et aussi basala en marche. Marche. Tala, tu me dis ça monsieur la musique. Marche à combien de personnes? Marche ça à combien de personnes? Dis ça à combien de personnes? Tu veux la marche là on a combien de personnes? Ah ya. Mais moi ça va marche. Il y a personne tout a besoin ça que marche. Ma bâti comme là ça que c'est là une course marche. Pas ya sanan. Elle est qui? Azaleka imbécile mo boy, azaleka zola mo boy, aleka ni tumi mo boy, azaleka ndenge mo boy, aleka so ko mo boy la balabala. Azaleka to c'est les marches. Na la kana na ina singa goga. Merci fali pupa. Ozaka vraiment lombe. Ole kwa zate dadi. Na linga ko na tina. Dadi, merci na pote pese papa fali. Papa kendo no revora la yo, kina yo kana, il faut mbule bete pele. Pese papa. Papa tola. Nana student mazoni malobi ya Diego mema kolo mema nalemiko mema kolo sawala lemina mema kolo mema ya tola nalemiko mema kolo mema ya odia beta na biso ko mema kolo qui a mal qui a somme au sibirango. On dirait ça a un problème à Sarah Bouela moi mobile est tombé. La génération na mama aka nzela na mama boli bozo eh. Mais ce que tu na niveau ça nzembo muna la prison. Ki wana na ngako tu ko se na tu ta liwa yebe ngote. Yebe ngo. Na ko se na liwa yebe ngote. Bila mama msara salati bozo mona waka bila mama na mama kanisi mama na baba yemi sama. Bo mona maka msara salati. Bo ni paso sara pesa kala. O moni fali na nanda bafanana. Ba mama ko njo ko basa na mutabo miete. O comprendre ata lelo sara bini. Nyeba ke ko sara na
nazana aka na poma fali pupa na kati ya motema tala vie soki ate match tosala na bababe te tosala mabe te Sarah débordaki Sarah va sauter makei fize likolo mati bondo bokile manani tango na finga na plus que 6 heures du temps mobimba bokile na mama te na za na bana te na za na fabi te fana sa misa mboka na sosi suma kama kitoko na bien déjà oka munne ota na kombo ya tola munne na kombo ya fali pupa na munoko munne fali tola wapi aibi no wapi munne se fali pupa munne se rituel para de boga la pulga pour mission so za kolala eti wana na bien boto na ba mission so za la kasi na bamu tala ba mission so sumsala eti wana yo no banga na je so kutu ya la bila file na je so bila file no na je so fali ba za yene rituel yebe ngode yebi to fali ka rituel yebe ngode to lo ngoli ba vien ko ba ve chone to lo ngoli ba ho batali koro to ajo kita yebe ngode bana ba beta Madame va se mettre le ballon dans le innocent innocent na ki masala msana madame niveau na bagote innocent ça ebe sala msana kitoko et ta guess ni ko mo sala sur théâtre guess vous autres comprendre votre guess guess sala sur théâtre ouais banzi mo na na théâtre bon là c'est banzi na préféré dans cette banzi innocent ndio mo sala so baba ni ebite qui passe comme on fait qui trop makasi kitoko na ne ko bébé sima kamuto ndeni musala esa te tata construction to mona kana conseil fali to ngato le balo na rapa fali tata na ma kitoko so ngana osite ba chanteuse na mbala to taka yona sindi ne kishira ni na malili bo yona makila ya makamona te o beta ka conseil te loko moko te toujours le même façon so tata na ko la muka o mba kitoko na bitu vile za style pour ça kitoko to comme ça ne ben bo tata na kitoko bo tata na ko za kitoko oh bo tata na kitoko non ami comme ça ne belle ngai lingaka moninga ko mo ba ketata la leki na sinji mais maliri ne le clé trop mais que c'est la muka na chaki na ko mi ko ya chaki o mo ta chaki na kana ni ko la ko mo changer o ko mo sa fika jaka zo mba vo fungwami ko loba na so finga te na so loba ko c'est le sum salade musique de tout ma ba ki musique wa musique so la génération ba bi na flaso bo ma bongo tout message à soi poto aussi ça là yo ça message à soi maman poto bo vanda bo sa ba vina bine bo ke skola ba ko ka mindele bo ke ko longa ba furu na banzela ne bo ko sa ba na bine bo sa ba mbongo ne bo tingela biso bo tima ambasa hatola poto la ko na ketchup to tsiko nana mwana na bino tombe ko na bino ata bino moko ni saka to la débordade nana ba mettre maman na ngala linga ba maman ni beaucoup de respect ba maman ba na mali les a poto bo tika bo salana ata bo sali marche abimane kate saka to abimate asaka wa jozana amuvandele amulela amuplane amubenga amuluka ba relation mukende mais saka to na relation ko falite wala relation ko ekitwa tamabeite so désolé na wala ndile kuna na wala ndasaka to la prison papa to la beaucoup de respect papa fala na ona ndako yema ko ni fali pour que obana ko pekisa mwana yo mwana ndo yokate mais saka to na imbécile so no yo ko papa binote fala yo kata kele na wala diego komisi mtu c'est un garçon tika mama likele fala yo kata kele na wana oyo ko lobi likele te te mo fuma we modi obe sa ba via batu ya mibala batu ni mala ba motala lelo tala diego na komi muto komi na kwa simbiri avant même ka ko zone ya sara na lemi nango mema kolo mema sara na lemi ko mema kolo bolia kama ko mema ko mema kolo yo ko mema kolo yo diego yo zendia yo zaka na maison mère kuna yo yo ka erita zua yo asokoli yo o mo sola pa fa mo sola yuri a mema poto boli de gratitude boye yo ko mema kolo yo na memi kolo te o sika tamu tuka bambi kambi mesdames et messieurs ça est fini on se retrouve la semaine prochaine merci beaucoup bye bye c'est quoi ton scène